Nande sika nyoso bozwa mi pona kolanda po Congo Mag magazine na bino bobenga ka Bic Rouge bozali ebele na kati ya avion ya information mokolo ya lelo to mata elongo na bino. Fongo la magazine Oyo depuis Addis Abeba sika président de la République Félix Antoine Tshisekedi azali pona koyebisa bino te manda na ye na Union africaine et sila kibongo mokolo ya lelo pe a remettre bongo flambeau na Macky Sall Oyo azali président ya Sénégal. Addis Abeba samedi 5 février bwebake nasuka manda na ye na tete ya Union africaine Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi asili koza la plébiscité champion de la masculinité positive pour na bitumba na ye au profit de la promotion du genre et de la lutte contre les violences faites à la femme ezali na occasion à remise et reprise oyo eselemi entre le président sortant Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ya République démocratique du Congo na le président entrant Macky Sall ya Sénégal nyoso oyo eselemi na il y a session ordinaire, il y a 35e assemblée générale, il y a Union africaine. Na lolenge onde, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, président congolais, ayebi na ko passé bâton de commandement, il y a Union africaine, na président sénégalais Macky Sall, il y a koeba ezalike, juste après koti ke la mokita na ye ebonga, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ayebi bongo, na ko souligner ba point positif ya manda na ye o ezali bongo, création ya grand prix panafricain de littérature, oyo ezalaki décerné na madame Lawat ya Cameroun ya koeba lisusu ezalike président congolais aebi kosilisa manda na ye oyo ezalaki dédié na culture pe na patrimoine africain kasi aebaki pe na kolandela makambo mususu ndakisa dossier santé COVID-19 oblige ba conflit na continent climat promotion du genre de la jeunesse pe na makambo etali bongo économie pe sécurité kasi bosengeli koebake une fois installé na siège ya président c'est Union africaine. Le président Macky Sall a été bongo na ko remercier prédécesseur na ye pour na œuvre accomplie avançons seulement polobi et kolekalelo. Côté la feuille de route où ezalaki bongo publié na ngambo ya CENI pour na ba élection en 2023, Martin Madi di Fayulu atikali simate abimi a sali message pour na kotalisa population congolaise topé le peuple d'abord a kotika la ko permettre ta glissement mokolo moko. Après publication, il y a feuille de route, il y a élection présidentielle, na législative, il y a 2023, na CENI. Na koyo kaba propos ya Denis Kadima, ndenge alobelaki ba contrainte, oye koki ko empêche ba élection, et ça les manadele constitutionnel. Na yango, les coordonnateurs, il y a coalition Lamuka, et puis leader, il y a parti politique et SIDE, Martin Fayulu Madidi, a salaki message moko par compte Twitter na ye, moukolo ya vendredi 4 février, oyo. Et sika, a azali ko insiste ma kasi pon organisation et élection na 2023 na délai constitutionnel a rappelé na batunyoso ba élection na République démocratique du Congo et sengeli ezala na 2023 conformément na constitution ya mboka na biso et puis ba lingi na bango seni moko dépolitisé parce que choix ya Denis Kadima na équipe na mobimba ti lelo ba zala kaka convaincu na yangote ata mukolo moko te ba koki kondima tope kope sa chance na Félix Tshisekedi a sa la glissement à pouvoir. Bon, Simbape Boebak. Feuille de route ya CENI et prévoit tenir à l'élection directe, c'est-à-dire présidentielle, législative, nationale, la provinciale et Kosa le Manzela Moko entre mois ya septembre et décembre ya 2023. Ministre ya Santé Jean-Jacques Mbungani a sali proposition na bandeko ya task force présidentielle pour na kolongo la couvre-feu pour na kotala te na ngambo na ye après évaluation. To esi ekiti pour na makambetali COVID na mboka RDC. Au cours, il y a conférence de presse, il y a samedi 5 février, Oyo, na ville province, il y a Kinshasa, ministre de la Santé, le docteur Jean-Jacques Mbungani, à l'Obiboui, a proposé qui, na texte force présidentielle levé à couvre-feu, na tout étendu, y a République démocratique du Congo. Pour na justifier proposition na y, raison y a libosu exact, régression y a coronavirus, parce que couvre-feu, et zala qui manière la plus efficace pour na ko diminuer ba contact entre population, na ko diminuer ba il y a beaucoup tanina ba lieu public car si le coronavirus ezali tellement régressé virus ezali ko circule moins yango esala ki ko a proposé
kozé likanisi oyo. Depuis proclamation ya coronavirus na RDC, oyo salemaka le 10 mars 2020 par le chef de l'État, toza ko compté déjà 85,685 cas confirmés na 1,310 décès. Wana nyonso selon ministre ya santé. Pour na ko combattre virus oyo, ezaka ka ko respecter ba mesure barrière na vaccination. République démocratique du Congo a azako disposé déjà 38,276 personnes oyo baza au moins na d'une dose ya vaccin. 224,958 nde bazali complètement vaccinés. O etali si que pays na biso ezali nanu mosika na ko atteindre objectif ya ba vaccin ya 56 millions de personnes d'ici 2023. Bosimba pe boyeba que couvre-feu ezalaka instauré na République démocratique du Congo depuis le 18 décembre 2020 par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Oyone Bandeli et Zalaka de 21h à 5h du matin après Bayaka Kobongo Layango de 23h à 4h du matin. Honorable député Gracien de Saint-Nicolas Atalisita Outi Bongo ko récolté déjà ba signature ebele pour na kokwe isananzela ya pétition président actuel ya Assemblée nationale Mboso Kodia Bolanda ba détail Thierry Kelekele. Initié par l'honorable député national Gracien Irakan de Saint-Nicolas, coordonnateur ya collectif 26, Oyezali Bongo Lisanga, yaba député nationaux issu, yaba 26 provinces, ya République démocratique du Congo, boyeba que procédure ezali déjà na kati ya ko se formaliser, pe awa tozali koloba, un bon nombre yaba signature, ezali déjà récolté, pour ma pétition contre le speaker de la chambre basse du parlement, l'honorable président Christophe Mboso Kodia Mpwanga. C'est le Gracien de Saint-Nicolas, à tel ici que, action Oyo et Zalina Tina, Yako Luka Kozongi sa ordre, na kati ya chambre basse du parlement, après ba faille ebele Oye Sili Komonana na gestion politico-administrative, Oye Zalaki dénoncé par ba élu du peuple, ta Latina, Tango et Koki, Oyo wapi esengeli ko sauver peuple congolais pembo kamobimba pambate Assemblée nationale ezali pilier de la démocratie pe socle du développement soki tokokokate ko jouer rôle na biso ya ba parlementaire aucun développement e kozala possible pe bilan e kozala toujours chaotique nayango élu oyo membre ya famille politique ya Moïse Katumbi Tshapwe azali ko senga na union sacrée pour la nation ete baluka na lombango nyoso ko trouver un candidat plus compétent Oya Koyeba Kozwa bâton de commandement ya institution Assemblée nationale pe honorable Gracien Abakisi que pona ba député nyonso Oyo bazali ko se sentir juste et non corrompu ba ko hésiter soko mokete pona ko signer pétition Oyo contre honorable Mboso Kodia Kasi nangamo mosusu moko ya ba élu du peuple honorable Eliezer Tambwe nangamo naye azali ko senga na honorable Gracien ete azala pe clair na dossier naye parce que jusque là azali ko tanga makambo ebele ebele donc sujet ya pétition na ye ezali ko yebana te yango to tuni hein mikole uti koleka to mona ki pe lisusu lisanga kaka ya C26 ko sala déclaration pona koloba que ba destituer Gracien de Saint-Nicolas na poste ya cordon ya C26 et bongo ba signature oyo azui déjà ezali ya banani donc boulou ye ke ezali penza makasi na kati na dossier oyo mais suka suka kudimpukune kudisalula veut dire ya kuku ekobima na poisa. La jeunesse c'est l'avenir de demain. Maintenant, éducation ni nikota la epe bonerge na village Mosolo kuna na commune Yantsele. Eta na yango mabe penza bana bazali kotanga na ba condition moko. Toyebite soki to lobaka ka la jeunesse c'est l'avenir de demain. Tozali na biso na cité ya 555 T o ezomi bongo na quartier Mitendi na commune ya Mongafula. Kasi o bozali komona boye ezali nde école veut dire esika bana village Mosolo ezomi bongo na commune ya Sele baya kapona koza connaissance enfin que lobby pe bazala utile na société kasi eta na yango bino moko bolukile yango kombo pambate ndenge kaka bokoki komona na bilili etongo mande na manzanza kasi manzanza yango pe misusu egata misusu kutu etoboka toboka oyo soki osali maseki okoki pe kozoka lobikuna ekomi makamususu
Et bongo tango tokota ki na ba salle de classe. Nzambe kaka kwa luzolo sino. Non non. Bota la bino moko. Eza na ba pavmate. Ve dire ma belle nde ma belle. Imaginez si ko nenge bana ba sakanaka. Awo abondi milangayi. Ba parents bana oyo. Ba mwana kandeli kambu na koskola ka ba uniforme mikolonio so. Baba e bukana. Tango pe to bwaka ki misu na ba tableau. Pasi pe mawa. Bota la modele ya ba tableau. O ezali awa. Oyo po ebo mabana misu to nini. Kasi na koyoka ba. Bango koloba batalisi ke depuis 2019 ba pesa école o na l'état kasi l'état pe akipaka bango te boyo kandenge nini ba communiquer ki na micro ya po Congo mag mais c'est alpha awa bozali ba voisin ya banani to sa ba voisin na cité présidentielle mais soko tali école le ling école bana bazotanga donc eza penza passe sikoyo bozali ko senga nini na fachi beton ko senga pa mokonzi ya mboka. Notre président Fatih Béton, ministre enseignement, n'a pas tout besoin de mettre mes mains. Bah à côté la condition de Mazotanga, bah Sungabana Oyo, parce que baza avenir ya Congo. En tout cas, son Excellence Maître Tony Mwa Bakaza dit papa, bokana no misu na ngambo Oyo. Bon ba condition Oyo bana installé bazali kotangela ma be makasi e kozala malamu mingi soki bozali quelque chose pona bango enfin ke bango pe batanga ba condition moko Oyo elongo bani po boye kitoko te avançons seulement polobi e kolekalelo. Koka mwana komini yangalie mana 21e siècle oyo population ya Kamunganga pe Musei bakati sakapona maboko pote bakati sa makartio na mibale epesi pasi na pro Congo magi yango to kitaki pona kotalisa bino population na ndenge ni bazali ko sufri na kozanga pon bore le luzolo. Tokomo dimbe na batio neba nija. Tozali na komeni yangaliema. Baserol oyo ndebo zali komona. Ekabola ba kartio munganga na Musei. Ezalaka na yango ya mabaya oyo population bango moko batiaka pona koleka. Ezalaka il faut kufuta 100 francs. Malgré cela, population abanaka koleka na mwa malamu. Kasi na periode ya propagande ya election ya 2018, depute moko ayaka kozwalikanisi ya kotongela bango paserel. Ba bandaka pe misala yango kitoko. Loko la bimakate kanda ekota na mote maboya na ekosisa misala etikala kaka ndenge bozali komona mala moko pompe ebongwa na yango ya baninja pona koleka il faut ça la neti mwana mobali oyo et puis kota la mwana mobali oyo malamu na kagula lati vrai ninja 06 on dirait na film ya foudre blanche oyo nde loko la zali mokuse moyen adiembe la ezalite andimi na ekokota na mai tubu akati sina ngambu yabo esikoyo. Mama koko ayepo na lekana binomoko bo imagine suite donné ça bo ebanda l'élection 2019 ti le loto koti sur 2022 batika on rana poso donné bo biso na bana classe difficulté makasi do mwa ka tsezate loto ko mo dembe na tio na bana classe donc to elu ko mutu mwa solution ya aider biso ata mo fachi o mona mwa mbote o le to ke to la 21e siècle maintenant et ok. Gugumesa lekana na neti ba wafanda wana ba biho balala ba pungina ba biho awa ba lekana ba bangote ba lekana kuna na wa depute to vota bango alipwa aba sala nini basala na bango lisuti basundula bisoka abodon. Bourgmestre ya commune yangaliema ndenge okoti na ba fonction na yo papa ko bosa na problème ya passerelle oyo te parce que kabola ba quartier mibale ya commune na yo kasi pona bino belu du peuple population ya Kamunganga na Musei balobi rendez-vous na 2023. Totali saki bino te motu ezali toujours na se pona kolela bande ko batiki biso plus de 56 personnes kuna na ngambo ya S ya République na Ituri enterrement na bango esalemaki mokolo ya vendredi le 4 février bolanda ba détail c'est missing 53 cercueils ya ba couleurs différentes bozali komona na kati ya libulu moko ezali nde banzoto ba déplacer de guerre oyo babumaki bango mardi 1er février na ba milicien ya Kodeko na site ya Sovo boye bake inhumation ya banzoto na bango esalemaki vendredi 4 février na ba konzi ya province ya Ituri na lolenge onde messe d'action de grâce moko ezalaki organisé na esplanade ya gouvernorat en mémoire ya ba victimes awatika nebsabino.
Tomona ki présence ya bakonzi ya ndenge na ndenge ndakisa gouverneur militaire ya Ituri Johnny Luboya ya Kachaman bakonzi ya ba société civile ba membres ya ba famille éprouvée pe batu mususu ya ndenge na ndenge na matea na ye orateur ya circonstance ayeba ki bongo na ko recommander milimo ya bandeko na nzambe tata nzambe tata na biso mozali si wali kolope na se tala to sangani lisusu lelo na cabinet na biso awa na province ya Ituri pona tina na kokanisa milimo ya bandeko babiso bayebatiki seye bayebakufi na bule Nzambe okanisa bango Kolongwa wana direction ezalaki bongo na fosse commune bipai wapi bandeko bakopema pona libela na passe pema wana motema lieutenant général Johnny Luboya Kachama abengi bana Ituri na kokultiver bolingo Jusque temps mes frères c'est une question d'amour tout simplement montrons que nous nous aimons montrons la face du monde que nous nous aimons la haine ne sert à rien elle tue cette personne qui a la haine elle tue aussi l'autre Mais plus cela qui a la haine, ce n'est pas une solution de tuer l'autre. Il nous manque seulement une petite humilité pour qu'on soit à l'écoute de l'autre. Pour qu'on soit à l'écoute de l'autre. Si on ne peut pas être à l'écoute de l'autre, c'est un sérieux problème. Bosengeli koeba ete bilan ya attaque oyo esalaki bongo 62 morts kasi quelques corps. Ezalaki récupéré na ba famille pona kosala matanga enfin ke bakunda bandeko na bango na ba village natal. Ya koeba lisusu ezalike province ya Ituri ezali sous état de siège depuis mois ya mai. Kasi ba résultat état de siège yango ti lelo ezali kaka komona na te selon ba société civile ya Ituri. Avançons seulement. Polobi ekole kalelo. Honorable Daniel Safu atenaki point de presse moko ya monene epai na ye pona kotali sa position na ye na kati ya Union Sacrée pe a éclaircir ke a longwe Moïse Katumbi te a lobby lisusu na population mokolo ya vote moto moko te azonga o voter o telemi ozi la résultat. Et salamaki mokolo ya vendredi 4 février oyo na résidence ya honorable Daniel Safu point de presse ya monene et sika a lobela ki ba point e belé Kasi, abandaki nanu na makinu, pona kozongi sa matondi na bakoko, bien zete loba mupanzi, bino moko, bo vivre sen. Ezwa kie maloba, honorable Daniel Safu, abandaki nanu na kotele misabatu nyonso oyo bazala ki prezon, pona 1 minute de silence, ya ba mor ya tragedi ya matandikibala. 1 minute de silence. Ibandakate, ibandi. Premier point, atalisaki position na ye na kati ensemble ke azali toujours fidèle na Moïse Katumbi, ba simani lokola mokaba na loketo malgré ba nungu oyo nyonso ezali ko circuler na ba réseaux sociaux. Deuxième point, azwaki likambo etali bongo déclaration ya 40 députés ensemble oyo bakeyi ko soutenir chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi na ba élection en 2023. A symboli yango bien bien pona kotali sa na batu ke ba azalaki kaka 13 députés et non 40 oyo ba telemaki. Na valé makambo 13 députés hein, par ricochet ba bengi bango 40 députés ensemble. Le monde entier a bougé. Dele sa fatigue Katumbi, dele sa palongo ensemble. Non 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 non. Dans ce pays, ils m'ont empoisonné. Ngai Daniel Saf. Ni était le pouvoir ancestral de nazana sama bile. Ils m'ont empoisonné. Atienga na jet na ye pour votre information. Vous avez m'amené à l'obate. A meminga tin Afrique du Sud. Dans l'hôpital Netcare. Où les policiers meurent comme des poissons. Na continue à l'hôpital. Na sali un mois dans l'hôpital. Je suis sorti guéri. La facture a coûté 160 000 dollars. Banana zongi na sali un mois te na Kinshasa. Bon, on a Katumbi kaka boye pour aller soutenir Félix dans le deuxième mandat. Qui je n'ai pas encore évalué, je dois l'évaluer en tant que citoyen, en tant que compatriote. Bon, on a dit ba poignon soye belé ou alobela ki mkolo alelo. Aya ki kope sa mort d'ordre pa ya ba kongole nyonso ba stratégie. Ya ko coincé de Nikadima a trique ba résister à l'élection en 2023 T. Il y a un profité à travers Makambu Oyo, on a lancé un message, un mot d'ordre de la population. Ce qui est l'élection qu'on a là, ils ont un moyen de moko,
to o contrecarré de Nikadima. Na lolenge salami na Zambi. Tango ke ko voter ko zonga ndakute. Tikala na pona ko défendre voix na yo. C'est ce jour-là. C'est ce jour-là où ça va péter. Il y a possibilité d'annoncer candidature comme président de la République. Ça, je vous dis. Il y a possibilité que j'annonce ma candidature comme candidat président de la République. Il y a possibilité. Vous placez Félix Tshisekedi, Daniel Saf, na battre. Sans merci. Ça, je vous dis. Sans sentiment. Je parle sous le contrôle de Fumu Kimbangu. Je parle sous le contrôle de la puissance ancestrale. Na commune ya Masina pont et Sangisi quartier 1 na quartier 2 et tondi na fulu moko to ebite so kito benga kaka gouverneur mais biso pro Congo mak totuni hein population na ngambo na yo ozela kaka bakonzi pona yo moko cha propriété question mark bolanda ba détail Thierry Kelekele. Awa, tozali na commune ya Masina précisément na avenue Diofa na limite ya quartier 1 na quartier 2 pont oyo bozali komona ya ngonde sangisa ba quartier oyo mibale pe direction oyo soki olandi yango ekomi mayoti na wenze ya liberté oyo babengi wenze ya bitabe kasi soki otali malamu okomona ke mabende ya garde-fou oyo batiaka na mopanzi pona ko protéger bato bako ya kana maite ezali nango lisusu te donc elingi kolobate ke bato batonga pont oyo nde baboya ko tia mabende kasi selon ma information tozi sur place bondi melanga ke mabende oyo banoko bakotela ngo butu butu bakata ngo nyonso bisika pe bamema ngo eyebikaka bango moko donc ekoma soki ozoleka na awa zala ekenge tobwa kamisu na mopanzi tala kifunda ya fulu kaka pembeni na se ya ponku tutolo bate po atango ma Kilimanjaro ekosa surtout soki mvula ezali kobeta kotoyo moyen mayeleka na malamu ezali te conséquence na yango sikoyo maezo débordé zo côté la batu ti na bandaku bino moko botala ndenge batu basundola bandaku awa kaka po mai ezangisa bango kimia population babeleli on sira biso ndenge babongisa ba mai msusu sira biso ta basima babongi sira biso to kende wapi biso ba msusu zangimbo awa yo kota te ya awa ti na luketu na yo tina bandaku bito kimaka wa biloko nyo se podi ai sanga o ezaka mudindo te ezaka kapenza likolo ebongi batu basungu baya kosunga biso nde batimoli na biso mai soki batimoli mai ekomi mudindo wane ko banda ko leka mbala moko lokole za likolo ebo banda oyela biso kake kota katina bandaku ezoto nde ezo bebi za biso babilamba banini pona basala ngo mabe pona basala ngo mabe terasa liberté batiango trop likolo Maïtango zo kitaboué. Et c'est en la place où on a et ça l'a bien ya kokiré. Tout le monde a liberté pour pétou baya kana batakin pour pétou baya kaba longola na bango foule. Après que longola foule, foule zongaka. Soki oyo ki malamu na koloba bandeko oyo ba mususu balobi o pon oyo etonga mama be ndeko likambo ezate ke pon etonga mama be kasi ezande ke bino moko pe boye ba kobatela pon ngo malamu bo pe kisaka bato bayaka kobwaka bafulu awa pour que se ya pon ezala bouchete mayele kana alaise ba konzi ya ville ya Kinshasa na ngamo na bino pe tolobaka toujours Kinshasa ezali kaka Gombe na limetete ata awa na venu Idiofa na commune ya Masina ezape Kinshasa soki bomeki quand même kotimbola pona kopesa mai oyo profondeur ekozala malamu pe population en coin oyo bakozala épargné na badega oyo. Toti kalaka kala Masina pona kotalisa bino te pendant te service national ezali bongo ko bunda pona kotala ndenge ni akosilisa kuluna bana oyo bayo karatin de groupe mobimbe uti ko bunda en temps réel bino moko bolanda ba détail boré le luzolo yango likambo bakulu na tolo bandenge nini na ville province ya Kinshasa neti awa tozali na commune ya Masina na pont oyo ekabola quartier de na quartier mapela kuluna moko ebundami na tongo lelo mercredi somo entre ekiri ya barab ya mapela na ba américain ya quartier de bino moko bota la ndenge mabanga ezali ko bamama na ndenge ya lisekite ba misusu bien ba machette na maboko on dirait kaka bazali ko sala musala ya ko kata ba matiti nyonso etondi kote oyo er moko ba arab bagangi arabe même moral tokotela bango bango wana bandi ko kota kasi lokola pe ba américain ba boya kibi bango pe na ngamu na bango
ba lauka ba tia feu ba kota ti na ngamo ba arab kasi ba arab malgré ba lendaki kasi ba koka kite suka na yango ba sedaki ba américain ba koti na quartier ba sali sabotage ya lise kite ba miri ya mapango kokweya ba porta ndako ba buki ndenge kaka bozali kumona na bilili. Le numéro 1 y a la police congolaise, le général Dieudonné Amouli. Na commissaire provincial y a ville ya Kinshasa, le général Silvano Kasongo. Est-ce que bozomo na tendenge kuluna ezongi lisusu makasi na Kinshasa? Pardon penza, bo trouver lisusu ba stratégie ya malamu pour na commettre fin na phénomène oyo parce que pas moyen. Na commune ya Kimbanseke population esengi bongo la bakondi ba sala quelque chose po na wenze ya lokolo moko kuna na route mokali bate ki bazole la etana yango mabe makasi moya ko chata lokolo ezalite bolanda ba detail. Tozali na commune ya Kimbanseke na route mokali na Re Victoire na kati ya wenze likolo moko. Vraiment na Kimbanseke ayebi wenze oyo kitoko. Magazine Pro Congo to kitaki kuna pe to constate ke wenze oyo mavwanga donc eza na condition moko ya malamu te. Wenze ezanga ba mesa, ba mama bazote kana ba condition ya mabe makasi kaka ndenge bozali komona ba etalage kaka ndenge za kana ba wenze. Awa ezate donc awa system osali mwa mesa na yo ya mangondo oye nango misusu bazote kakaka na seboye na ngambo pe salte poto poto surtout soki vula ebeti okotia likolo wapi botala bino moko penza eta ya wenze sika bato bazote kabiloko ya kolia bonzi melangai awa moto nyonso afute la ka place na ye ateke la ka chaque fin du mois batike pe bazo futa bato ya ba 200 francs pe ya ba salongo epa ikasi tala wenze pasi pe mawa. Ndindi pe kuna akovanda te akei ya dodi potopoto ali aye atele mika kalikolo ya biloko batu bazo liaboye. Population bazo kufa malembe malembe. Peka kato futa adwa. Dende ya ka wenze alenda ube ekoma wenze ya bata mapangu. Tofuta abadwa ofuti 5000 fwa na suka sanga ofuti garanti. Ya wana tosenge paleta ata elepso likambo. Tofuta apetike. Tosala asalo ngonyo sakutu neye bata hygiène basalaka bakombola baza basafa me wenze za salte wenze bonga kate betala je sate asembule beti ala tozala na problème lo tukanda pana se na poto poto mtu kufako ya bwe nesi kusuka tama papa boko cha tama usikoli ne bata mafundi lo akole to cha kana se batu mususu pe ankele asoma na ita leki na ipo bila kole na majeti za katendenge abina muza salite bongo bila ole na majele yango moni keto yu kakibase sata mabe ba administrateur ya wenze ya likolo moko na kati ya komini ya Kimbanseke mbongo nyonso bozwaka awe kendaka wapi bugumestre ya komini papa esengeli suivi ya malonga esale makasi note ye moko le numero 1 ya ville province ya Kinshasa kokota likambo ango poboye mankaka diaka. Rendez-vous ya monene pona ba amoureuse na ba amoureux kuna na champagne bar et pesa mi bongo na concert a monene oyo babengi concert Saint-Valentin na Jibem piana papa chéri l'homme qui a mis le don ko kwa lobi hein bobi na les 13 comme ça les 14 boke fête. Zela ki yango mingi kasi yango yo ye le rendez-vous sacré de l'homme. Spécialement pour Naba Roméo et Juliette, donc pour Naba amoureux, avec papa chéri Motopamba, l'homme qui a sucré la banane, l'homme qui a donné le vrai sens de l'amour, autrement dit le docteur de cœur brisé. Action bona ko sepelisa ba fana yenyoso bina dame mokonzi ba wenge abengi sibino nyoso na concert Saint Valentin mokolo ya dimanche 13 février 2022 oyo na 16h ngingon awa kaka na champagne lounge bar oye zwami sur avenue de la paix numéro 179 non loin na galerie présidentielle na commune ya Gombe avec $50 ya pamba okozala mobimba. Na mobile, na montana, na se mon
kanga bien. Nalobi hein. So ki tonton wana boy comme mayo na concert Saint Valentin ya papa chéri. Zoa na yo kaka jemba la moko ke ndenge zawana. Ako saka na yeyo. Pour confirmation ya ba amoureux. Et zande na concert Saint Valentin ya bina dame motopamba. Check, c'est pas pareil. Toujours amoureux. Bon, c'est là que belé na kati avion et information à mokolo alelo to komi na suka wana et sika to kei ko atterrir. Tope si merci na balandi minene ya diaspora oyo batinde la kabiso message ya ba encouragement matin midi soir. Biso pe bic rouge toko continue toujours na mosala toujours toujours poto ebisa ki bino 2022 ikozala somo soro meki ozindi. De tope si pe merci na équipe rédactionnelle mobimba pe technique to kutani lobi.